Tala kapo noir, ozolata so pantalon kapo noir na moi oyo. Mwasi ya lipapa sebo azalaka lisusu balingaka mwa mata talon. Mpo nini tolata soulier? Mpo na nini tolata soulier? Mpo na nini? Mpo na nini? Mwasi azala biloko ya matoi. Biloko ya matoi. Lokola ye moko asalaki yango. Osala yango nini? Osala yango nini? Mwasi azanga chaîne. Azanga makeup. Nana. Nana. Soki tokolingana ya solo. Ale tokomona nkembo na Yawe. Nkembo. Ah, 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 ah. Nkembo. Tokomona nkembo na Yawe. Université Mombaka ye mtalata bien te. Fille moko boye simple. Fille moko simple na abundisa mibali. Mbongo de mena tinga bino te. Oh. Se pecho na kati la. Pecho tinga bino mbongo wana. Akati la. Tala bizeti. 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 Ongo kosa makala. Ongo kosa makala. Eh, olinga na abogar. Na abogar. Eh, pera leka mingi na abogar. Bizeti. Pesa mbongo ya mabe ekoti. Non, tiens. Tatu ya mabe ekoti, ya mabe ekoti. Bizeti. Mona bololo, na ba biloko te. Bizeti. Nayebi ke oyo nyonso osala eza bizeti. Yala kombo mère apesa yo, ya ba mvutima bizeti. Sikosa bizeti. Tiens. Omonde eza boye. Yoka. Moi lelo, yena omoi bora travail liboso yango. Olanda, vela nga beke numberti, eh, mwana Irlande. Ayebisa nga bongisi nga kar wana na okita Kivu, na repe kar wana. So na masa na nga moko babi montala mofiniko alingwala. Ye nde moto ayebisi nga kabi te eh, bololo na okita kin yebisa momino bizeti azala l'aise ba forme ezali. Pose question, yo tokolia to bana na bolia to bolia te. Sola na tina na MPC. Na 2000 francs, na 2000 francs. Mais alors, matembele ya 500. Omoni yo lelo. Sa matembele ya 500. Soma bibi ya 3 etali nga te na vanda na oso soki tokende na kujela mo. Bana so bakufa te etali nga te na biso. Ah, bizeti. Problème te, na bundana. Musane musala. Yaya, yaya, yaya. Obi ba esprit mabe. Lelo koma singa na sa boulot bengi momi na nga parler. Na regrette. Mais ya tuni ngo zapi na biso oza na. Eh, yaya nga ya poro. Na mécanicien na poro. Yo yo receveur. Na boyi te. So otala bele na kodo kendo to bula mo mo mabeso bana to kabola. To yo kenda tika na disque. Jour la tinda ko me opesa mère. Momi na pale. Tuninga sikoyo na bomba aza momi na pale. Napesa napesa ko 10 dollars mais yako kamiki. Opesa opesa 2000 fois. Mimi nini? Mère abi opesa 2000 fois Damas. Oh. Nga napesi ye 2000. Oui. Oh. Wafo, wafo, wafo jeune. Ya na baye yo. Obaye nga. Donc c'est la bolongo mosala. Oza te. Nini? Oza pe eloko te. Garage Garage abi. Père Alec kutu ndenge aza Père Alec. Azwi balare. Père Alec azwi balare. Apesa combien? Père Alec. Ye moto akangi kabalo, akangi kibati. Liseta momi na ngai. Bapoche tokutana bango na banzela, baka babileki. Olengelaka nde momi ya pala. Wachore. Wachore. Moi petit yo, omoni yo. Tala, mona nzela na nga koleka suki. Oki. Omoni yo. Napesi bato raison. Nga mopa oloba na nga na longwi, soki yo malonga te. Ah? Bora yo petit. Yo petit tala zwa ka yo, ozala lokola convoyeur. Nde bato balingaka bra Congo, akete akeki nga mitu. Naboyi te. Sikoyo lelo nazwi yo lokola petit, ozala receveur ba Jisa Tiara. Jisa Tiara. Banabo. Banabo. Soigner. Petit yanga. Eloko osala nde malamu oyo protegeaka ngai nakoma femme de vie na yo te. Donc yo olingi okomisa nga nga nakoma femme de vie na video ya kozwa yango ozwaka nga na butu mais nzambe asala kote wana okoka kosala yango te. Olingi okoma mobali na nga mpena bien oboti nga mpe bana posi eyebana nango nayebi te kozala kindoki ya na kati ya mboka. Elo na osenga na yo otika otika te malamu olongo bana na Ah bon? Tout de suite, je vais quitter. Kasi oza général. Yo bakatela ko ba losako. Eh, mama biso asa kufa mais azaka na mbanda na deuxième monde. Eh papa pardon. Soki esengi na longwa yo. Ah bon?